bandeko na ngai napesi bino su mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deli ndeko na bino na ye lisu liboso na bino na ngonga o pona kosala video o poto bato partager message o nga naza nango elongo na bino batu oyo bokolanda ngai. Avant to banda na kosenga na bandeko nyonso bakolanda nga to bondela mwa moke kolo azala na biso po compréhension ezala na message o. Nzambe tata toyeli boso na o papa kolo Yesu Masiya biso bana na o papa kolo tala na ngonga o papa nga mwana o papa nazoko partager message oyo pesi biso elongo na bandeko nyonso o bakolanda ngai papa tikete moko na moko o akolanda message o kolo zala na molimo santu za na biso papa koza musika na biso te za na biso kotika biso te poso ki molimo santu za musika na biso papa to kokate ko comprendre message o to kokape ko limbola yango te yango to benge yo za na biso kotika biso te za na moko pe oyo ako contribuer pona ko partager message oyo ngai papa na sali pe mosala na nga bandeko pe o bakolanda yango o bako partager kolo za na bango mona bango to bondel bongo na kombo na Yesu Masiya amen. Bandeko na ngai napesi bino mbote ndeka na lobaki napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Avant na banda napesi merci na bandeko oyo balandaki ba video o na uti ko partager dernièrement. En tout cas Nzamba pambola bino apambola pe papa eki na ndengo zo salake ba message oyo ekomela bana Nzambe oyo bazoko landa yango pe bandeko nyonso oyo balandaki ngai situ ba ope bo commenter. En tout cas nazo tanga ba message na bino bolimbisa po ba message musu ezaki na fa ko répondre mais na répondre te mais non ça les faut na répondre pe o na moni ki na ko répondre non ça les faut mais na tel pano ki ba conseil surtout misu bo pesinga pe ba verset nga Nzamba révéler nga likambu na ye na pesika likambu Nzamba révéler mais ezana batule balandi bazongi na Bible batali ba monike makambu oyo mama Deli na zoloba yango na Bible o. En tout cas Nzamba pambola bino abatsa sous connaissance makasi na oyo ezali donc na message o nga nazo pesa awa mais le na lobi likambu o yango na bina na loba pe lokango vraiment ata ba message Nzamba zo pesa ngai vraiment ezaka na ba message mingi le Nzamba pesi o comprendre l'autre mais après le bando tanga pe Bible ozo mona ke o comprendre pe makambongo eza pe lokwa moi témoignage muke na ko loba pona likambo ya Bible bandeko Bible eza très important tozo bonde to tanga ka pe Bible dernièrement biso to bonde la na ndako na mbali nanga na moni Nzamba fongola misu na mona vision Bible moko mnene na katikati ya mbetu na biso Bible munene penza et puis Bible na siko moni ba partie o ezalaka pembe wana ba papier mona na ba coin bona na Bible te ambe na laxi bino ba partie ba papier wana pembe mona na kwana ezaki ya or ezongala Bible on peut ba komi Bible et puis partie ezaki ya or côté wana et puis na ba komi na or wana ezongala na be crime ko ezaki na ba komi se connecter ngana bi wow oni Bible ki toko boy non na mona Bible na mokilité bandeko Bible ki toko kola la kisaki nga akoba komia na se connecter na yeko tala ke esaki mwa temps penda na ndo tanga Bible te donc Nzamba yeko tianga ke zonga kana Bible ata nazo peso ba message mais zonga kana Bible donc le yozo pesa ba message il faut za la si ke ba message yozo pesa eza Bible eza lokwa référence na biso Dotoko bima jamais libanda Bible. Il faut tous na référence ya Bible. Ya on a pamboli bandeko obo pesi na ba message nga na pesa ki bandeko bo pesi pe ba verset biblique nango bo komi surtout papa moko na ebite soki moi sito mbal mais atela ki nga verset o ya Ezekiel 9 na tanga kyango esunga kinga bandeko esunga kinga Nzamba pambolo esiki yali o yali soki okolanda pe message o. Message nga na ye nango lelo bandeko na MC bino na yokaki na ebite donc journal na bandeko lenga ezalaki avant-hier bandeko nde na yebisa bino message oyo
donc te nzambe aza malamu tosepela na nzambe oyo ya biso tosepela na nzambe aza malamu mpona naloba mingi te donc ezalaki ndenge nini ezalaki na butongo wana minu ekoki bon lokwa tomesana kosambela na minu wana minu lere ekoki tofukami mobali nanga lobi nanga aire à prière ekoki oke problème te tomila ile pete nga azaki nanga kotana nanga bani na YouTube awa nde sikoyo aire à prière ekoki ok tokoti tobandi prière to prier na biso pe minu wana lokwa yepa okende musala na tongo tosisaki na biso prière fo ya lata ba 1 heure je crois tosisi prière ba 1 heure bien ba 1 heure moins boy tosisi prière bandeko le tosisi prière wana luka pongi nga pongi ezate luka pongi ezate nga bi oh nzambe nanga nazolala te boye ndenge nini nga azala na ba problème ba pongi boye te donc pongi ezate nazosala nyonso nalala bandeko luka pongi ezate sikoyo vraiment bane belé déjà dazaka na donc non kota on a témoignage on a te mais nzambe sa révélanga que soko moni pongi ezate ko lala te bande ko nazo ibisa bino soko moni ke pongi ezate ozo sala insomnie ko lala te et ko sala ta une semaine ozo lala te ko forcer pongi te na ba ko lala te yo donc de nena lo ba insomnie disons donc ozo yo ke insomnie oza yo lingo lala mais pongi ezana ngote pongi ezate ko forcer ko lala ta te sali yo 3 jours ko forcer te po naza na témoignage mo likamba ko lala ndo nzambe sa enseignanga lobaki nanga soko moni pongi ezate ko lala te zo bible tanga do yon bande ko so moni pongi ezate zo fongola bible na otanga ou bien banda na okoyemba banda tsaka kalika moko ya bien kaka ezate ke pongi ezate le obimino na salon bandi kota ba théâtre te pongi ezate banda ko sala lika moko ya bien po yebite na kolongola pongi wana nzamba longola biso pongi na makambo ebele pongi ko longwa yo peut-être anga révélo likambo alongoli yo pongi boto yebite koma mais pongi pe ekoki la majorité pongi nzambe so alongoli yo pongi c'est kazo protéger contre makambo moko boy nazo bise bino vérité nge komelanga toza en période de témoignage te lettre comme en période de témoignage na ko expliquer bino donc ce que moni pongi ezate ko forcer pongi te po ebite lo oni nezoleka et lo oni nezoleka mingi nzamba protéger biso longola biso pongi makambo be monguna linga ko sala biso ezwaka nguya soki oza na kati ya pongi leo koti na kati ya pongi nde azwaka nguya pona ko ya ko détruire le ozotala boye monguna za na puissance makasi te pona ko détruire mutu o azotala makamsusu bakani ko sala o mabe bakozela oyo lala po basala o mabe donc nzambe siko soka lingi te basala o mabe akolongola o pongi pota msusu force na ona moma wana e kokani te na force ya bato bazoya na force makasi yo na moma na ta msusu sala ki gene te na moma no zaki ya kobonga mate ozo mwanzamba kotika te ba ko bundisa ona moma wana oyo za makasi te po ebike ezala bako olonga yo po oza makasi te nzamba ko longolo pongi lera olongola opongi o mona ke bango moyeba sala makam na bango bakanaki ezate ozo mona donc yangona onena ibsebino soki pongi ezate ozomona pongi ezate ko forcer te nganzambe sa lobela nga banda kala so nazomona pongi ezate na force asu te nazo abibe na fongoli nazo tanga soit na bandi ko yemba nzembo na bondela ntuka so pongi ezanga te eloka liboso na sala atasi na bondela kinanga nena lala pongi ate pongi ezate pongi ate na sala so efo na bondela susu ala après na fongoli bibe na komo tanga so pe pongi ko yiba ngale ya wana yango ka mute ko yeba donc ito force ka pongi tende tozabu nazokota na makambo oyo uta ekosalama awa pa na ngai 3 jours passés de l'air na ki komona ke pongi ezate bandeko na moni pongi ezate nga na bi pongi ezanga te na luki pongi pe na moni pongi ezana onte na bi pe na forcer na nga pe pongi te na fandi na nga pe ka wana na fandi na nga na zwi bible na nga nazokotanga mbamo 3 heures ebeti le 3 heures ebeti na bi 3 heures loko ebeti na profiter na nga na prier na nga loko 3 heures kutinga bona profiter na prier le na prier mamonga na bi
nazomona manzoto nanga makasi nazomona teke ata na sisi puye na kolala nga na bite nazwa te moko boye tozala nango te moko boye babenga yango nuit tranquille nga binata no te wani kozala eza na ndako periode mona yamba mpa mo boye asengaka nga yango nasombaka yango eza nango na ndako na koti wana namoni te wana bakoma nuit tranquille na meli te wana bandeko te wana modele elalisaka sokoza o insomnie o so moni insomnie nango bon na ndenga spiritualité te na ndenga boye soki oza na insomnie o meli ti wana te wana ekolalisa o sikoyo na ndenge ya spiritualité so iponge eza te komela te wana te yo bondela na okaka nga bandeko nazwaki te wana na melaki ve ba 3 wana vana bondela nazwi te na meli te wana nga na bileta nazo bondela oyo te salaka nango kaka le na osisa obondela na lali bandeko nazwi te na meli komela na melaki te wana namona mbala moko elo nini yaki kosala male na meli te le na meli te wana na sisi komela te na nga na fukami na bondeli na ve ba 3 wana na bondeli wana na umela epe makasi te na priere na silisi na fai na nga na mbetu na fongoli na nga bible na nga na bandi kotanga na nga bible na bandi kotanga bible na tangi na otanga bible le temps na otanga bible pongi ezoya te ezosala bande kotina moni penda pongi eyenga ya kitoko en tout cas tokomai ba 4 heures ve ba 4 heures wana pongi pendi yibinga do mo pongi o ate wana siko esali na lali nanga kulala ka na lali boye le pongi ezunga na lali penza mbamuna yoka mobali na ngai abandi kobenga nga na sapongi abenga na sapongi bon pona zonga na mwa muke nsima na makambo na koma nango banda tozala na mobali na nga abetaka lisolo moko boye moko ayendezaka nga penza kala vraiment nzamba nalotaka ndoto moko bazolakisa nga ndenga kosala baavion bazopesa nga baformi mpona kosala baavion baopesa nga baformi ya kosala baordinateur biloko ebele nalotaka ngo na ndoto nga siko zo nayoki na nga nka nakamwaka alotaka ndoto balakisi ndenge kosala baavion nakamwaka me namona mpe aza na intere akosa ngai te eleka na soki eleki na onka miko mosusu omona ata mosusu nga na loti ndoto na yebisi nzambe arevele loboye yesu komona ba nga mpe nalingaka kaka oyo nzambe arevela nga wana ndenge akosala makambo ebele soki nzambe azongisela nga mosusu ezala bien ade mpe ana okoso te balakisanga ndenge baformi ya kosala baavion babiloko ebele mele nalamuka boye na ekibunga nango donc vraiment boye mkomosusu kuta sexy nga binanga de nazoyebisa pasteur mo boye naoso na pasteur on ayebisi eke nzambe alakisa nga ndenge osala baavion balakisa nga na ndoto ndenge osala baavion mambo be pasteur nga bandi koseka nga aseki makasi esali nga bien te bamonga mo mpe na fandi na oki mawa nga na bi seke balakisaka epena ndenge osala baavion me donc c'est ça de wana siko nazongi siko okala me natia na nga na mutu te eza masolo moko abetaka ye moko par hasard me ye mo mutu ayebi na ndoto na ye alotaki